moi natango omoni ke moi na sa kolia linga ke akomi déjà na âge koko ke na libala ebongi na biso pe baboti to banda koteya bana mona na ngai libala ndenge ozokokende wana epa na ngai na tie rip retour interdit au pays c'est-à-dire okozonga lisusu epa na ngai te ndenge okei wana oke libela kende kosala oyo ya yo foyer ndenge ngai nasalaki na boti bino yo mpe okende ovanda obota mpe obokola bana na yo mpe lokola obalisa mpe lokola ngai nabalisi yo lelo biso mpe baboti oza na grande partie ya responsabilité mais bana na biso mosusu ba mosusu pe bazali tozopesa toli mais akobima libanda akutani pe na baninga mosusu basali oyo ya bango makambo na bango azwi oyo olobaki na ndako abwaki na libanda azwi oyo ya baninga atie na mutu akei asali libala na ndenge oyo ye alingi mobali aloba te lokola balobi égalité na makambo nyonso égalité na libala égalité nzambe ateyaki yango nzambe alobeli biso bongo te mwasi aza toujours inférieur à mobali mwasi aza toujours inférieur à mobali mobali aza mokonzi na ndako mwasi balobi oza aide oza mosungi oyende kosunga mobali mais boko ozala égal te mwasi ifo ozala na komikitisa mwasi oza mama mobali aza papa donc yo mwasi ifo linga mobali na yo boyokana bozala na harmonie wana nde libala ya biso tozalaka nango libala lelo ezali mobali alobi liloba moko mwasi asa komi na 10 oh j'en ai marre français ya sika j'en ai marre ya nini mama yo nde olingaki ye nga natindaki yo yo nde oyaki kolakisa ngai ye sikoyo okomi j'en ai marre nga sikoyo naloba j'en ai quoi lelo ekomi boyi na mokili nayebi te soki bana na biso lelo oyo balingi nini balingi lelo bazalaka bafemme seule oh je vais vivre seul mutu moko te azalaka seul nzambe alobaki il n'est pas bon que l'homme soit seul il faut mwasi azala na mobali esika moko ate ovandi lelo obi je suis seul mais kanga makolo mpe evandaki bien mpo ozali seul c'est que oza na posa ya mobali te vanda mpe kimia mais obi je vis seul nalingi navanda nga moko nalingi libala te olingi libala te mais sikoyo na pembeni ozokende na kuzu ndenge nini mobali wana mpe lemso asala mwasi olingi otiaka trouble na ndako ya moninga vanda kanga makolo kanga nyonso tu vanda seul otalela soki mosala soki eloko nini ozosala. Chers téléspectateurs de partout dans le monde, moi c'est votre humble servante Iguette Ntumba, la mignonne du Seigneur. Je salue premièrement l'équipe technique, à commencer d'abord par mon coordonnateur BH et sans oublier à notre secrétaire Madame BBC Mwanza et pourquoi pas à mes cousines Lucie Muzongo, Pichu Muzongo, Maman ministre Anakata à Londres. Je salue aussi mon Bing Boss CVD à partir de Londres et à sa femme Madame Valence, à grand prêtre mère. Le long na kati ya studio na biso to etando na biso ba bengi na kombo studio CVD TV. Le long na yambi ba invité mi balé ba mama na biso o basi ba benga babasi ya mabala. Et puis na lobi le to ko lobela sir mabala ya kala na ya lelo nini eza vraiment bien. Bino ba ibobala na bino bozo linga bobala lelo nini format eza malam. Na yango na loboko ya gauche na za na mama o abenga mi na kombo mama Marthe la mignonne Marthe. Yende a cause la mieux placé à expliquer nyons auto kotuna na ba mituna na biso et bon na loboko ya droite ezali comme surprise nazana obele mama obabengi tontine BBC dans le kata na mukuse mama bibiche Mwanza et à cause la mieux placé à expliquer na mabala o ya génération lelo. Bonjour maman Marthe. Bonjour maman Marthe studio na biso CVD TV et yambio na kombo Jésus Christ de Nazareth sangoni no memeli biso na kati netando na biso. Merci beaucoup. Sango ya malamu na memi lelo ezali kapona makambo etali mabala. Toko solo la lelo na tina na libala. Po libala yango nde ezali institution divine. Oyo nzambe abandisaki na yalanga ya Eden. Yango na lelo nde toye pona kosolola na tina na yango. Ok, merci maman Marthe. Bonjour madame BBC Mwanza. Bonjour madame. Ok, sangoni nyo eli biso na kati na émission na ngai savoir plus. Sango na elibino na émission na biso ya lelo savoir plus concernant mabala lolenge kaka mama Martha otiko lobali bala ezali institution divine libala eza eloko kosakana nango te lelo nde tokomi kosakana na mabala tokomi kozwa mabala na ba blague ke na ke libala après temps moko boye na kozonga nanga na kosala vie nanga non. Ok, merci maman Nangai BBC Mwanza.
mutuna liboso na kotuna mama na ngai Marthe mutuna ezali boya liboso mama Marthe oko pesa biso signification ya mariage eza vraiment nini parce que na bazolanda yo na betando na bango par-ci par-là et bien baka signification vraiment ya mariage te donc on lobina lingala libala eza vraiment nini. Merci beaucoup madame. Libala ezali union ya batu mibale ya deux sexes opposés. Naniati penza ezali deux sexes opposés. Mwasi na mobali. Nde yango libala oyo ye moko nzambe abandisaki na elanga ya elate. Lelo yo yango wana pe biso bana na ye toza ko continuer na nzela ya libala. Signification ya malamu ya libala yango wana. Ok, merci maman Marthe. Bazali kolando bayoki ndenge répondre bango. Nazozonga lisina loboko ya droite pour na kotuna maman na ngai BBC mwanza mutuna oyo. Est-ce que koyi kopesa biso différence ya mabala ya kala na ya lelo? Bon, différence na mabala ya kala na ya lelo eza na différence makasi. Ah bon? Makasi na répéter lisusu makasi. Oui. Ba mama na biso ya tango ya kala modèle bazaki ko se comporter na mabala na bango eza lolenge biso toza ko se comporter lelo te. Wana penza na betisi te. Voilà. Eza lolenge wana te. Biso tokomi kozwa libala masano. Tokomi kosakana na libala. Tokomi kozwa libala lokole loko moko ya contrat na kei na signé contrat na mutu moko boye après quelques mbula to quelques mois bon contrat to signé ki ngana esili yo tikana na yo ngana ke na ngai. Toza ko afficher ba comportement moko boye na ebite soki modernisation yango soki pe nini elangwisi biso nazo yeba likambo wana te ndeko na ngai mama. En tout cas différence eza makasi ba mama na biso akala na biso lelo. Donc biso ba bilenge ya lelo pokutana na ba comportement to bizaleli ba mama na biso akala baza nango to komi ata 10% te. Wana penza to komi ata 10% te. Naza ko insister bandeko nanga balandi ya chaîne au 7 day. To komi ata 10% te. Donc toza na ba comportement na biso to ke ko lokota soki wapi soki pe satana soki pe nini donc tozo comprendre phénomène ote. Tokokani na ba mama na biso ya kala te. Surtout le plan, je dis bien surtout le plan tokokani na bango. Réponse na kokaki ko pesa yango wana ndeko igeti. Ok, merci maman nanga BBC mwanza. Na bandi bozomona mama Mars koto oyo. Ya za mama oyo asi abala kala. Ya yebi makambo elekana ba époque na bango. Lelo azo kolakisa biso ba oyo tozo linga to bala sika. Po lelo lobi ngape na ko bala bomona ngape na alliance. Donc lelo eza tour ya ba mama na biso bazana etandolanga awa na savoir plus. Ok mama nanga Marthe nazongisu na mopandi ya loboko na yo. E bongo na mabala ya génération ya lelo. Elo konini ezo simba te vraiment. La génération à lelo na likambo etali libala makambo ebele ezo simba te bana na biso lelo balingi libala ndenge esengeli te lelo libala ya lelo bana ya lelo bakoma komona yango lokola lisano lokola mutu akendeki kobeta bale abeti bale asilisi soko azwi coupe asepeli soko azwi coupe te aleli libala eza bongo te différence eza monene lelo na makambo etali libala biso ntango biso tobalaki tozaki na bilenge bana mikie mobali alingi yo na bomwana bovandi na ye bokontinue libala na bino kino na suka mais lelo mabala ekomi nango lokola masano ndenge ndeko na ngai mama Bibisha alobaki ekomi lokola ya kosakana mwana lelo obalisi ye yo pa mama olembongo papa alembu solo bolati bilamba 2 mois eza ebele oyoki mwana azongi na ndako azongeli nini bana lelo bazokende kaka mbangu pe biso pe baboti pe tozoteya bana te biso pe baboti toza na une grande partie ya responsabilité tozoteya pe bana malunga te mwana ntango omoni ke mwana sa koli alinga te akomi deja na age ya kokokenda libala ebongi na biso pe baboti tobanda koteya bana mwana na ngai libala ndenge ozokokende wana epa na ngai natie rip retour interdit au pays c'est-à-dire okozonga lisusu epa na ngai te ndenge okei wana okei libela kende kosala oyo ya yo foyer ndenge ngai nasalaki naboti bino yo mpe okende ovanda obota mpe okokola bana na yo mpe lokola obalisa mpe lokola ngai nabalisi yo lelo biso mpe baboti toza na grande partie ya responsabilité mais bana na biso mosusu bamosusu mpe bazali tozopesa toli mais akobima libanda akutani mpe na baninga mosusu basali oyo ya bango makambo na bango azwi oyo olobaki na ndako abwaki na libanda azwi oyo ya baninga atie na mutu akei asali libala na ndenge oyo ye alingi mobali aloba te lokola balobi égalité na makambo nyonso égalité na libala égalité nzambe ateyaki yango nzambe alobeli biso bongo te
mwasi aza toujours inférieur à mobali. Mwasi aza toujours inférieur à mobali. Mobali aza mokonzi na ndako. Mwasi balobi oza aide. Oza mosungi. Oyende kosunga mobali. Mais beaucoup oza l'égalité. Mwasi il faut oza na komikitisa. Mwasi oza maman. Mobali aza papa. Donc yo mwasi il faut linga mobali na yo. Boyo kana boza na harmonie. Wana nde libala biso tozalaka nango. Libalo lelo ezali. Mobali alobi liloba moko moi ça comme il a 10. Oh, j'en ai marre. Français ya sika, j'en ai marre. Mariani maman. Yondo linga ki ye. Ngana tinda ki yo, yondo ya ki kola ki sanga ye. Siko komi j'en ai marre, nga siko na loba j'en ai quoi. Lelo komi boy na mokili. Na yebite ceux qui bana na biso, lelo balingi nini? Balingi lelo bazalaka ba femme seule. Oh, je vais vivre seule. Seul mutu moko tazalaka seul. Nzamba loba ke il n'est pas bon que l'homme soit seul. Il faut moi si azalana mobali esika moko. Attends, vandi lelo, je suis seul. Mais quand ma colope vanda qui vient? Pour ozali seul, c'est que ozana posa ya mobilité, vanda pe kimia. Mais obi je vis seul. La lingi na vanda ngamboko, la lingi libalate, olingi libalate. Mais sikoyo na pembeni nozo ke na kuzunde nini. Mobali wana pele msasa na mwasi. Olingo tsaka trouble na ndako muninga. Vanda kanga makolo kanga nyoso tu, vanda seul otalela soki mosala soki lokoni ozosala. Yeah. Maman bibiche nangai na yeba. Pourquoi ba divorce est comme belé na génération ya mikolo o baso bala na mikolo. Trop de divorce pourquoi? Bon, lolenge maman Martha utaki koloba, ba divorce est comme belé pour na nini. Biso bilenge surtout biso tolingi koyoka te. Bongai eleki mingi. Surtout ceux qui n'attendent na keba université na keba campus nazo simba moi loko yo. Ceux qui papa lobi o nga nazongi si i eloko te. Ata ndenge mokili ezolo bana biso ke o parité eloko te. Ndenge Bible loba na biso mobali azalaka kaka mokonzi ya mwasi. Ata mokolo moko te mwasi akokomaka mokonzi ya mobali. Ekotikalaka kosala mata mokolo moko te bandeko na nga bozolanda ngai. Bozana mikili ya poto, bozana Kinshasa, surtout bino bato bozana mikili ya poto. Bokoma likambo muke otomboki. Lokola mondela sa pesa bino privilège que no bosala divorce à l'avantage que n'est pas ya mwasi, ale mwasi yo zwa biloko nyoso tu, zwa ba avantage nyoso tu, mobali ya bato babenganya soki na ndako soki 100 mètres. Bandeko basi na zolo bana bino bato bozana poto. Keba bokozanga bokonza likolo poto wana. Yesu azoya na zolo bana bino bokozanga bokonza likolo bisengo ya mokili oyo. Bisengo mokili eza tango muke. Tango Yesu akoya kopona teke yo vandaka na poto, nga na vandaka na Kinshasa. Eloko te. Biso nyoso toza kaka ndenge moko. Yango na koloba na bino bandeko na nga bozana poto. Botika bizaleli wana. Botika bizaleli wana ya konyokola bandeko mibali na poto. Botika bizaleli wana. Tozo bala te poto kende kosala ba formalité to pona contrat moko boy. Non. To banga nzambe. Tango zana Kinshasa, nzambe sala, nzamba sali apesi o grâce wana. Eza faveur moko boye la kabino. Nous tous, ceux qui peuvent nzamba permettre. Toko kipe ko yakuna bisika bino bozali. Eza ngolu moko pesa mela kabino. Tango pesa meli yo, nzamba sali yo ngolu wana. Okomi na poto, na ndako libala. Memia mobali na yo, to sa mobali na yo, aza papa na yo. Et pas na biso balobaka. Soki neti mwana mwasi wana aza mwana liboso na libota tango bala ni na mobali wana directement mobali wana akomi yaya akomi papa ya libota wana soki papa wana aza envie mobali wana kosala nini aza na droit koloba na libota wana mais bino tango bokomi na poto bobosa ni nyoso bokamati ki mundele bosali nini bolati bolingi kotosa mibali te bolingi ko respecter mibali na bino te pona nina kende na bana bafuta kanga mbongo na lesa libota bozo lesa mabota na bino na Kinshasa mbongo masumu boko tuna nzamba ko tuna bino le loko bozo sala bandeko na ngai nzamba ko tuna bino botika likambo ya parité wana botika mobali azaka ka mobali na kobeta lisusu sete na makambo ya église ezana ba prophète belé ba eko panza mabota ya bato banda ba mama na biso bavanda na mabala na bango mukolo nini boyoka kike prophète moko alobaki mobali wana za yote panza libala wana toyoka ngona ba quartier ka père wana grand chor
mais osutuka mama wana vanda na papa wana ti liwa ye ekaboli bango mais biso lelo comme soki kaka prophète alobi nazomona mobali wana za mobali ya vie na yo te surtout soki amoni osimbaka mbongo opesa kofranda bien ata ozosala mabe pasteur wana to prophète wana akozwa makasi ya koloba no mabe te po azobanga soki nalobi vérité pasteur oyo akosala nini akoya lisusu na église te il faut kabona na mobali wana aza mobali ya vie na yo te ozomona te kutu namoni aza ndoki mama na ye aza boye balongaka ndoki kaka bobele na kombo na Yesu. Amen. kaka na kombo na Yesu nde balongaka ndoki. Amen. Ozoyoka bandeko na ngai botika kokosama na biloko wana ya poto wana na mentalité ya mabe ya mundele bakoma ba les blancs kokosama na babiloko wana bandeko na ngai ba prophète nazoloba na bino soki bozolanda mission oyo botika kopanza mabota ya bato botika me bandeko baza na Kinshasa botika mabale ebele lelo epanzani mpo na baprophète bobandaki bien boza bien ntango bokokoma kaka ndako moko ekomi mpo mama libisa mwa moke nazokende mwa molaye eza na eloko mosusu bovandi bien bamama na biso mikolo baza na bacomportement na bango nga nakopesa exemple ya koko na nga bota papa na nga koko na biso ntango abutaka mboka yaka na Kinshasa biso toza bana mike koko na biso alingaki soki bino bobandi kolia mapa na ntongo ye mpo banda kolia biloko mike ndenge bino bozolia soki alia yango te bino ntango bokosala keno dejeuner ya ndako mobimba koko na biso akomela te abandi koluka te nga na kosala boye te bamama mikolo basala bacomportement moko boye ale yo ndeko mwasi lokola bilenge ntango komona biloko wana olobi seke mama aza ndoki aye kopanzela nga libala na nga mama oyo boye obandi kocreye babiloko mosusu diable akoya kokota déséquilibre ekoti vi ya bana ebebi boye eza malamu mingi te nga na kopesa bino exemple moko nga moko naza victime ya babiloko wana nayebi conséquence ya biloko wana bandeko na ngai totika ona kokaki koloba na motuya na oya en tout cas madame bébé so kanaki biso vraiment mama nazongi susu nepai na ona loboko na ngai ya gauche kaka na divorce wana kaka ebele bato bakutanaki na bandeko moko moyo kotanga bakombolo bango ezali te awa toza na etando na ngai tala kaka na boye na ngai polémique alobi oyo tantini get mobali na ngai boyenga alobi nasokolaka bien te mobali na ngai boyenga alobi ke o naza propre te ebimaka sola malasi te ante ke yo mama nazomona na alliance na loboko na yo mama yo oza na espérance makasi ya libala bango wana oyo bazofinga bo mibali bazolobake basukolaka bien te nde lelo mobali abengani ye bakosala ndenge nini bopeto bakosala bopeto yango ndenge nini po te base retrouve na bambeta mibali na bango. Merci beaucoup pour la question oyo tokotuna ngai mama bopeto yango nde ezali eloko ya liboso na kati ya libala mwasi oyo abengami mwasi esengeli azala bopeto loko tozoloba na makambo etali libala mama mwasi ya libala asalaka nini mwasi ya libala soki balali na mobali na ye na ntongo ya etani esengeli na ye asokola nanu nzoto na ye avant ya kosimba eloko ata eloko nini avant simba yango na ndako esengeli nanu mwasi asokola nzoto na ye. C'est ça. Mais bana ya lelo akolamuka na ntongo na salite na ye atelemi na liputa ne na tolo na porte kosokola nanu te abandi masolo biso toyebaki bongo te mwasi na ntongo oza kolamuka na mbeto directement ke kosokola ntango osisi kosokola mwasi kosokola mbangu te lokola mwa mobali mwa mobali akosokola ne mbangu mais biso basi tosokola bongo te mwasi kosokola nzoto ne malamu kitoko na se ya masasamba na ye aniki yango kitoko lelo yo boye okoki ata kokata pe basuki ezala na se ya masasamba okati yango kitoko osokoli nzoto no kitoko propre eza kaka otia parfum te po bima propre il faut otia kaka parfum basili milai biso totiaki bongo biso eloko wana toyebaki yango te osokoli nzoto no kitoko osilisi kosokola nzoto na yo obimi obandi kobongisa mobali aza nanu na mbeto obandi kobongisa ndako na yo osali déjeuner na mobali na yo otie na mesa le papa aza kolamuka obimi papa
douche eza wana papa ke na douche asokoli asilisi aye oservir mobali na yo azolia ozosolola na mobali na yo mpo opesa ye journée ezala kitoko azokokende mosala ayebi ke mwasi na ngai alobaki na ngai boye papa le ozonga yelanga bombo bolingo ezali bongo mama bapeso biloko ya minene te ata bombo kako ya bombo zakala hate bombo ya pamba mobali soko ayeli yango na poko ezaki esengo ayeli yo wana mama na yeli yo chéri na ngai na yeli yo bombo esengo ezali ole bombo na yo mwasi akosokola mokolo moko te mbala moko te na mokolo ekosalama te osokola mbala moko na mokolo osukoli na tongo osisi kosokola osali ya papa ke yo otikali soko okende wenzi oke wenzi ozongi oye kolamba ntango osisi kolamba osokoli ti obonga mobi kende na ozela chéri na nga akouta mosala akutanga mpe naza mwa propre mwa bagene ya lelo oyo otie mwa poudre na yo otie mwa rouge à lèvre na yo obongisi mwa suki soko otikaki lelo na tongo okangaki mwa banini wana moko oyebi biso basi avant zonga mosala akuti osodo ofongoli yango osali mwa modele ntango ya bozoseka yoka nde natikaki ngai kaka wana papa omoni libala ezalaka ya kala te na ya sika te chaque jour libala efo ezalaka na elengi na yango ozo comprendre mwasi fo asokolaka kitoko ozosokola kitoko eza kaka mpe nzoto te na bilamba okosokola kitoko me olati bilamba olataki 2 jours mama mobali oyo kosolo ti mobali oyo kosolo mwasi alataka elamba moko na mokolo olongoli yango osokoli yango alobi na silipi mama mama silip silip mwasi chaque jour mama ntango ozosokola ozolongola silip oza kosokola osokoli otandi biso toza kotanda yango na moi bino lelo bokoma kotanda silip okamati obambi yango na chambre ote bakomona yango ndenge nini moi ekosimba yango mpo badesinfecte nini osisi biso tobanda orepasse basilip orepasse silip no bien otie na kati ya armoire mwasi fo asokolaka 3 fois par jour mama pesa bango ba air bazoyoka 3 fois par jour na tongo leo uta wenze osokoli osisi kolamba osokoli ntango papa na bana azoyabi air yango oyo te 16h30 mosala esi 17h te azokoma ok yo bongo bongisi otie mwa biloko no mwa biloko ya mwa solo wana otie oye mobali ntango azoya wana akuti yo na oza propre ata azali na posa kobima aotalaka mosi nanga aza chike omonaka mama yoke otika ngai mais soki akutaki oza salite okoloba no ndenge noke otika ye mpo soki atali suki obongisi te elamba ya malamu olati te eza kolataka na fete udi olataka na église te ata na ndako olati kitoko neti moto alinga bima mama nakanisi mo eloko moko opesinga mwa ide nayoki bamama mikolo oyo bazoloba biso tozwaka kaka elamba soki mobali atienga ze mpona bota nde bakosombela ngai elamba sika mobali asombelaka ngai elamba te yango tikala bota abotaka mpona azwaka elamba ya sika estce eza mpenza ya solo bongo eza ya solo te bana na biso lelo nde baza mayele te mama oyebi ekesani nango te meme mibali na biso nde tozalaki na bango wana osombela biso bilamba chaque jour te mwasi yo moko oyebi nde biso basi toza baekonome moto akoso te biso basi toza baekonome ntango papa aye azwi salaire na ye apesi yo nde mwasi moto okogere meme wape eyebani ke mwasi nde ayebaka kobatela ndako na ye meme bible elobi yango celui qui trouve une bonne femme trouve le bonheur mobali nyonso oyo ayeli yo moke mama contacte-toi de ce que oyo oza nango wana eza te kotalaka o te kuna namonaki valasia alataki nini moko ya boye ngai mpe lelo ifo nga mpe mobali nanga ifo sombelanga namonaki alataki pantalon moko ya jine ebimi mikolo eza soki ndenge nini nga mpe ifo sombelanga te mama mwasi azaka bongo te mwasi azaka ekonome oyebi bozwi ya mobali na yo sala oyo okoki soki ezali kaka mobali asombelaka oka elambaka alere yo obotaka bongo yo moko mwasi na kati ya ndako moke oyo ozwaka oki osala mo ekonomi te eza ka mobali asombela elamba yo moko mpe na ekonomi na yo okosala mpe quelque chose de façon ke ozwa mpe mo elamba moko oyo ya surprise obi papa mbongo nanga na bana obomba ekomi mwa $100 nengaki osomba mwa super nanga soki mpe omoni super ekoki te papa osombi mwa biloko ya mike oyo boye oyo pantalon mwa chemise ya biso tozaka biso mwa puta olikata liputa no ya $10 eza $50 $10 osombi mwa 3 pièces na yo $20 oluki mwa nani asaleli yo mwa popo olati opona nini obimaka kaka chic obimaka kaka coquette obimaka kaka propre eza kaka te ke mobali fo asombelo elamba kaka soko oboti ebongo soko oboti mingi te soko okozala bilamba ebele te na nga kobota eza nango nzambe nde moto apesaka kobota soki sikoyo osuki na bana misato donc yo na valise noti kaka na bilamba misato ezalaka te mwasi ye moko mwasi ya mayele
balobi bien mwasi ya mayele atongaka ndako na ye mwasi fo yeba kotonga ndako na yo kotikaka charge na mobali te mpo ndako ezali ka ya mobali te ezali ya bino mibale boyokana bosala budget boyeba ndenge nini mwasi asalaka mpo abomba ta mo eloko ya mokie yo siko soki papa aza te na ndako abimaki yo kozelaka ti soki moto aye kotala na ndako ozalaka ti papa ya koya po asombela ta jus obi apesa mbongo ya transport soki yo oza mwasi ya mayele te mwasi ya mayele lelo oyo boye mokili basinde bazosala ke mibali na bango bazala mpe famille bamonake nakendeki na ndako wana tuka nani azalaki te me mwasi naye apesaki nga transport apesaki nga ata mwa quelque chose naliaki namelaki me mwasi wana azwaki yango wana azwaki epa mobali na ye te ayibaki te azwaki yango ka epa mobali na ye mayele ya mwasi nayebi ke no lokwa mobali azali te tikanga nazwa mwa ekonomi na nga na papa etaki nga nayaki ye napesaki transport nasobeli ye mwa jus nasali boye na boye yango wana esili lokumu wana ekozonga epa ya mobali mwasi ya mayele nde atongaka ndako bamama mwasi nde atongaka ndako soki olandi kaka o mobali nanga soki kaka naboti nde asomeli nga elamba wana oza mwasi ya mayele te bilamba ya $10 ezali bilamba ya 5000 francs ezali tombola kute ça batombola ezali mama mwasi soki olati te yo moko nde olingi na yo te yo moko nde olingi na yo te yo moko olingi na yo te okende okaa na bagambela wana mama okozwa mwa chemise otiela nzoto boye 3000 francs chemise ya kitoko so na ye nango okasala somaki yango $10 o $50 te $10 te 3000 francs olati mwa chemise na yo mwa liputa no ya $10 mama obimi mpe bato baluli yo eza teke kaka soki oboti nde basombelo elamba kotika ka charge ya papa te nzambe atiaki yo ozala mosungi pembeni na ye pamba te mpo osunga ye na makambo ebele mama na ngai kete oyo moke nazalaki nango akoloba na motuna wana yango wana tokabetela mama na biso mpenza maboko en tout cas mama Marthe vraiment oseplisinga makasi bamama fo bozalaka kaka mpona kopesa biso bagene oyo tozokende mabala sikoyo mayele nazongisi na loboko na ngai ya droit depa masere na ngai BBC mwanza tokomi komona basi ya mabala bakomi vraiment expose makasi na ndenge nini na matanga okomona mwasi libala alati elamba moko donc jamais vu o ezolakisa te ke aza mwasi libala mais aza na alliance na loboko na mosapi na ye basi ya mabala na kati ya bafete bakomi na babiyema moko noki ndeti sexy tokoloba mwasi ya mabala na kati ya bamitualité bakomi kosala babuzobe ezanga ntina okoyebisa biso pourquoi basi ya mabala bakomi vraiment exposé makasi surtout na génération oyo vraiment yango nalingi koloba nayebi te tokomi na temps de la fin tonini tozo comprendre lisusu phénomène oyo te okomona jeune garçon bali mwasi nazoba nasepelaka mwasi na ngala taka sexy biso toyebaki bamama na biso bolumbu ya mwasi na ye eza mpo na ye na chambre ya ye papa na mama meme biso bana toza na droit ya komona bolumbu ya mama libanda te mais lelo te lelo jeune garçon bali mwasi nazoba ngala sepela mwasi na ngala tabakolan ndeko mwasi nazoloba na yo soko mwani mobali alingi olataka bakolan alingi yo te po mobali alingi mwasi na ye aobatela mwasi na ye akobatela nzoto mwasi na ye akolingi olata na ndenge moko ya mutu alataka bombi nzoto na ye mais nalobi likambo moko nalingi naloba tofingaka bandeko na biso babrandamiste tolobaka bandeko na biso bango kutu balataka boye bango kutu non quelque part bandeko na biso baza na raison po mobali ya solo oyo alingi mwasi na ye na ndenga solo ngaso nazalaki mobali nakobala mwasi alati sexy te to alati kola alati soki nakobala yo te nakoluka nabala mwasi oyo alati normal une femme chrétienne aza mwasi oyo ase respectaka oyo alataka normal donc mwasi wana alati normal nde nga mwasi na kopusa na pembeni na ye wana nga siko nazolinga mwasi wana deja mutakala na ye asi abimisi yango libanda bo ntina nango lisusu nini bolumu esi ekoma nango ya mutu nyonso bo nakolingela yo nini nakolinga oyo abombi nzoto comme ça nakende kodécouvrir biloko nini eza na kati kuna donc kwanga ya échantillon basombaka ngo te mama nanga Marthe basombaka nyonso pe
likolo nango. Il faut eloko eza ko batama ya ko bomba tango na kenga moko na découvrir ngo oh ndenge Adam lobaka na Ève na elanga na Eden. Voici cette fois-ci l'os de mes os. La chair de ma chair. Nakato mama bibiche. Nakutela ndeko moko na nzela zo bisanga. Ndeko igati na mona ki ozala ka journaliste na biwi na journaliste. Mais au moins que za occasion faut lataka penza sexy pona kwa tiraka ba fan na onga la bitin. Ezala ka bongo te au moins na baninga te na ba miso balataka ba sexy o na mona bonga bi non. Soki eza mosala nzamba pesinga atana liputa. Ata na jupe, ata na pantalon, émission nangé kozala kaka hop kitoko. Ezatena na mizo mabele nanga na bimisa libanda, o bato à Londres ba mo nanga to bata France ba mo nanga ba sepene émission nanga eza bongo te. Mwasi avala faut ko bomba nzoto. Nga na za iketi na bimi na ndenge na ngai. Mama continue na yo. Kaka lolengo lobi wana biso baboti toyeba ndenge nini ya kolatisaka bana na biso. Balobi éducation ebandaka na bas âge. Tango mwana nanga za muke na zolatisa ye mabe tia kokola ako continuer kaka na lire wana. Tango déjà biso tango tozo kola à l'époque tango boke classe bozo tanga dego na ba lycée motema biko wana. Tango bozo bima ozo wela mbangu na zonga na ndako. Et à l'époque c'est là qu'il y a un système ya ba cadre. Ceux qui ont lati pantalon ba kosala nini ba okanga yo. Pantalon ça là qu'on a tamakaka dimanche. Voilà. Tellement dimanche mais qui que ça week-end. Mais pantalon il faut talango. Les ça ba pantalon il y a les lotés. Oyo ba chinois ba salele bisona ba indien ceux qui ba libanais. Oyo zo kata wa. Non. Taille basse. Mutazola ta pantalon na ye normal pe dimanche. Na mikolo. On a bien mo boye bibiso ba lycéenne. Robe la biso 3e, 4e, 5e tolati jupe, 6e tolati jupe. Différence ezalaka pe ozomona bana baza kokola na kobanga bazobanga mokolo aza mokolo yaya aza yaya leki aza leki papa aza papa mama aza mama mais lelo yo bana ya lelo mwana ya lelo yo okoteya ye wa mutu azo bato boyi baconseiller natiki mama na nga na ndako naye kokuta su mama mosusu awa akomi otala nga mutu papa nayebi te lelo yo boéducation eza foutu école lelo yo nayebi te mosala nini école ezosala ba éducateur botala na olikambo oyo biso tango biso banda kotanga classe mwana classe akoki kose maquiller te oui mwana classe akoki kolata nini jupe mokuse te mwana ya classe akoki kolata biloko ebele te okasa moto azokende feti différence il faut ezala mais lelo différence eza te na okende classe na ozokende feti ndenge moko différence eza te bandeko na ngai. Ok maman, en tout cas vraiment nazo sepela mingi na makambo zo lendi sa biso. Mais lelo tozo mona vraiment basi ya babala. Ba koma ko respecter ba pasteur na bango makasi ke mibali na bango andako pona nini vraiment. Pona nini bongo. Ko ebisa biso vraiment ba ko sala nini pour ba changer. Vraiment na sepeli na question opposée ngai. Ngai pe naza mo Kristo. Moi si akoki ka kotosa Bible lobi te ke moi si atosa pasteur na ekoleka mobali na ye. Jamais. Mobala za na place na ye, pasteur pas za na place na ye. Pasteur ye akoya ne pona kosunga bino na kati ya libala. Mais jamais pasteur kozwa place ya mobali, jamais. Mobali akotika la mobali, pasteur pe azali pasteur na ndenge na ye. Parce que pasteur pas za na libala na ye. Siko ya koya kokota likambo ya mwasi na mobali ndenge nini, mwasi ayoka ka pasteur koleka te, Bible lobi bongote. Bible lobi na mwasi na mobali nde mususu akoya sima mwasi esengeli na ye na kotosa mobali na ye. nyonso yokote libala nyonso tu bayokanaka papa libala nyonso bayokanaka soki bovandi ata na poto wana ata wana Kinshasa bayokanaka libala nyonso bayokanaka
bovandi na mwasi na yo bosololi bozwi compromis mama libala ezali nini mobimba gouvernement mobimba papa eza na baministre ya intérieur eza na baministre ya nini nyonso tu eza na kati mpo na nini boyokani fo ezala na kati ya libala so boyokani pasteur ekoma biso basi lelo oyo dadi na nga alobaki dadi na nga alobaki dadi na nga dadi ya solo eza nde mobali na yo amen mama oyati penza dadi olingi nini dadi olobi nini dadi olingi nini wana nde bien dadi alobaki makambo dadi alobi tala ngo na bible soki omoni ezali conforme na liloba nzambe tozala lokola bakristo wakala o babadaki koverifie nyonso na bible koloba teke so paster alobi eza kaka amen te paster aza mpe moto akoki mpe kobosana akoki mpe kosala libunga biso ifo totalaka na bible mwasi oyo azali ya mayele atangaka bible na ye po azwa mayele makambo paster alobi nanga paster wana olobi nanga namona ngo nano esalama te namona ngo nano na bible te nayoka yango nanu te yo mpe moso ozongi ovalisi mobali notamaka paster alobi bomeki kosolola yango dans l'amiable na kati ya ndako soki esimbi te mama paster aza nzambe te paster aza nzambe te aza mutu lokola yo eza kete oyo alobi nyonso te eza amen liloba nzambe nde eza amen mpo nzambe achangeaka te amen mama mpo nzambe achangeaka te mobali linga mwasi na yo bozala ensemble bosala makambo ensemble bovandi na poto muke biso lokola biso na crise eza na Kinshasa na nzalo eza na Kinshasa alors biso atolela te wana kaka lokola yo tato oza kuna osala mosala na bokilo na lobi awa ifo tinde lokola otindaki nani oyo ifo tindela penga biso mpe bamama bana bakendeki koluka baza komiluka baza na bana mike baza komiluka poto yango eza lisusu mpe ndenge oyo boyebaka yango mpe te pasi eza mpe partout toza bakuna mpe bachomere bazali eza te ke soki mona aza na poto nde akoki na nyonso te mama te moke oyo azwi wana mwana na nzambe asalaka nini apambola merci papa nzambe apambola yo moke oyo opesi nga ekende liboso eza te nga asengaki $1000 oyo nasengaki 500 oyo bapesi nga ata 100 euro mama ata 100 euro wana nzambe alobi zwa yango amboli okosala nango makambo minene koleka $1000 bakopesa $1000 lelo okosilisa yango mpe kaka lelo mais ozwi 100 euro na yo okosala yango mpe makambo mpe eboti mpe $1000 ifo biso baboti mpe tozala na mayele tozala na mayele toyeba ndenge nini mpe tokotambwisa bana na biso topesa bango bacharge inutile te yo ntango yo ozalaki na charge na yo batindo baza kotinda yo babitindela biso mpe $1000 ude $100 te yo oyo bandaki komona keno bokilo nanga aza na mboka kuna tikala nasombele mo elamba nasombele mo sukali mo miliki tikala tindela ye ozali kosala na ndenge oyo osepelaki yo mpe kuna poto so bakanisi yo batindeli mo eloko zwango bapo batindeli yo na esengo na motema opamboli bana e ozala malamu oyo moke nazalaki nango ya kotakisa ya en tout cas nabeteli mama nanga mpenza maboko en tout cas émission vraiment eza vraiment à suivre ni boyoki ndenge mama na biso Marthe azoloba azosaka mpo na bino baye bozala poto bana oyo baza na mboka na biso Kinshasa mpo lelo mabala poto toyebi ekomaka ya bacontrat tobali na biso te tovandi kaka yaka tovanda na poto mpo tobota bana nasala nini na bana obénéficie na nsima ya bana soki naboti par exemple bana 6 mobali azwi 3 mpe 3 enga mwasi na koboya nga na mema bana oyo 9 mwana libumu nasala boye etana abandaki kolela yo ozalaki wakoya bénéficie eza bongo te na yango en tout cas napesi vraiment merci mingi na mama na ngai Marthe ndenge osilaki koyamba invitation na ngai otiki mosala na yo vraiment oye omitali ndenge ozali te obi te nakende koloba mpona bazali koyoka biso na émission ya mwana na ngai get na savoir plus na studio CVD bao bosala makambo basala nini batika en tout cas CVD apesi vraiment merci eza masuka na bayebasi kolando na kati na émission na ngai savoir plus. Bon, eloko na koloba na bana na biso bayo katoli oyo muke to koloba nkona lelo. Parce que ceux qui botosi makambo tolobi libala na bino ekozala kitoko. Libala eza bien. Libala eza bien. Tango nzamba lobaki yango na elanga na ete na lobi tango nani Adam tango monaki Ève alobi voilà cette fois-ci les os de mes os et la chair de ma chair. Amen. Parce que amona kike oyo ya lukaki ya azu yango. Liba les a kitoko liba les a bien. Mutako sabinote soki kaka unité za na kati ya libala. Soki bolingo vraiment vandi na libala. Amour
amour d'argent te amour oyo ya solo amour divin evandi na kati na libala okomonake nonono libala eleki ata tata na eleki ata bandeko libala ekozala kitoko parce que bokozala na harmonie oyo aza na likambo moninga ayebi bokosola de tout et de rien eloko moko ekobomama te bokozala kitoko mpe bokomonake bokosepanui facilement sans effort mpe bokovanda kitoko eloko moke na lingai napesa bino yango wana eloko eleki bolingo na libala eza te. Merci maman, merci vraiment. Napesi suma loba na ndeko na nga BBC Mwanza chocolate ilobani ya suka pe conseil nozopesa na bayi bazobala sikoyo. Bon, conseil na opesa na bandeko na nga o bazobala sikoyo tolanda ndakisa ya bamama na biso. Soki tolandi ndakisa ya bamama na biso ba divorce erosalama lisusu te. Tolongola esprit ya ba bien matériel. C'est ça. Tokomi koluka mingi oyo ezali ba bien matériel. Nayoka lingala moko na bana Kinshasa bazoloba nini? Ah ngai fo moto abela bien. Moto ya tambolaka na jipa. Moto ya zaboye, moto ya zaboye. Babiloko wana pe yango ezosala nini? Ezoboma biso lelo. Totika kolanda ba bien matériel. Totosa libala na biso ndenge ba mama na biso batosaki mabala na bango. Soki tokotosa tokolanda ndakisa ya ba mama na biso. Na tie eliki ete makambo ba divorce ekozala lisusu te. Ona kokaki liloba na ngai ya suka yango. Ok, merci maman langa BBC Mwanza. Oza vraiment welcome na kati na studio na biso CVD. Ezamba liboso pété pe mbala suka ti na kati na émission la ngai savoir plus. Tokoya parce que o eza à suivre to benga ngo émission tiki bango na suspense. En tout cas na pesi bino vraiment ba merci nzamba lola apambola bino. Merci. Ok, nous sommes presque à la fin de notre émission. Na pesi remerciement mingi na mon coordonnateur o azalaki na biso tango nyonso na mosimbi caméra. Donc nazo pesa vraiment ba merci mingi lisusu na papa langa CVD bisiko zali musala tango nyonso tozo continuer ba Bob Zola mama ministre yo yebi kaka yo simbi Londres na pesi sous merci na famille Tumba Mobimba mama langa Laurentine Bisaku petit frère Ezekiel Weston Billons na pesi bino bonana na mon pasteur héritier Matomene na pesi bino vraiment ba mbote bisika bozali Nzambe alola apambola bino pe tokokutana à la prochaine occasion et bonana et merci bye.